C'est pas possible. Neti yo, neti ngama gena vena kichibwe na yebi ata yote. Na kuzuwa tapo na nini, mama. Elo nezo suwa yo mama shasha za mama na ngai. Aza mama na yote, ngai nde mutu na limbi siye. C'est pas toi, c'est moi Magali le mama. C'est pas toi. Bosilika, botomboka, itelingate. Poneti kanda na bino, so na fongoli YouTube na page te boye bangawa. C'est que lelo na kacha communauté na biso ko vanga na kit ko finga ba mama. Eza malamu. Hein? Na so linga gana ye ba telephone pe zao. Poto lobe le suma kamangote ya mama shasha na mwana na ye. Telephone eza lelo pele boya. Boya ko tu na nga ba question. Je suis là pour vous. Boya nano. Pepe pa yo kabino. Bino boloba. Bo finga te. To so la lukwa fami. Boya ko yep sangelo ni bo silika. Boya to so la lukwa bandeko. O eloko nini elakisi libosa banaki message yango c'est que asala ki ba voice atindeli la marraine il faisait la marraine akipa ngote ajui ba voice yango mama filo bilonda ayeko tindela ngonga ngape na tala kananga ba nini kuna ya ba Facebook te ndele loko mparaza na le kakabwe nakute nango. Est-ce que ma kambou, maman wana sal, yaya, yo kon jambe te, yo kon tribunal, autant que la samou sara jiji, waka poke ae, en de gomwa si, c'est que yo tiki kon lande bena vie a mobali na yo, o soukola ba kaleson, o sala tout, ngay maman, c'est que ngay mwana ka, nazo reconnaître te maman. Est-ce que nazo linga so zana nandotu, réveille-toi, amka, est-ce que zoe ba kina sing maman, maman chacha pardon? Na sengi mama chacha pardon makasi. C'est que yo soki nga na vani na finga maka o oko sepela o beti makoko po koloba ni po maka wa botanga. Medication ni medication na mate. Na salaki. Me na ye na makula mama na nga na bi mama pardon. Mama lobi pe na yambio. Si tu mama. Yo soko yebike mama chacha za soki ndenge nini. Eza yo zangate. Oh ya ya. C'est que yo choko ta église on a pas passé ba teya oteke boye basala ka bibasala ko komisa mutu mutema mabena makasi kasi boye ozoti kana pe message ndenge zali wana to zali kakawa karini mesoki kangi na fininga na ufinga kare bino nde boko msa karini nzambe karina san nzambe te azana mabele mibale lokola bino. Karine aliaka pundu, aliaka soso, aliaka matembele. Karine mibali babo ya kae, mibali peba linga kae. Karine asalaka makambo bino tu. Emsi mwoka nisake Karine akina toalete te. Akina pe toalete asalaka kakalo kwa bino. Nasina bandeko na mboche na nga ba etuali. Bobe nga nga kote keba na bana na nichi bomona kaki Karine ya kananda kuna nga lala kawa. Tunga na lala kananda. Oebi ke nivu wa mutema mabena bino pe mate. Oebi botu na nga ni. Il faut zala fi o timba pour ça mambo ngana sali so o timba to ko sala ngote ngala sa coach pe ngala suda chibo fi ngala YouTube ngala karito solate lelonde ngala karito solole na kati ya group nde bo monike na vani nene ya koti senga na opa sema match sasa ndoke ze karine banda bo fi nganga chi karine o changa na page ngapene na o sala bisala sala. Toma ponga pe na umati sabino ka mafuta po bino bo finga ngati e pa so ba mongo to benga mumbo mailako bino bo so finga nga e lokote ngape na ko yawa jamais na ufana na tennis ponet sabino ngenge zawana ngana ka mito sola te pe ko no wana obonde la bino po bino bo ko tuka nga ngape fana sala bino ya binene po bolapa ele kana bongo bo so déclarer pas tant sinon ngenge to zabe biso to zaba boni. Bato yo bolonga ki na babone. Nga la pisi bino peyono. Sebo zongi panangate. Shu désolé. Bo kende pou di bon. Naza na bezo ya babone. Bazo respete nga. Nga pe na o respete bango. Me babone oyo baza. Baza no autorite te. Ne loko yo bango ba fungola te. Wale komi be spring sus.
et abonné à sa loco la nana sa locataire. Fona za na respect, respect na ngezali, na ye ba soki loko mi le 5 na futa loyer. Soki yo zo mona mama chacha elomine za loko en tout cas. Ngana mona mama chacha azana ebi kutu denge na kulo bate. Bana pe bo za na banda kona bo finga ba mama na bino. Mais soko yo sin mama no pardon, mama limisi. Moi je suis congolaise, je suis mama combattante. Nana ba respect belé, fona za ngi bo sa ba mama. Si vous avez un complexe, vous avez un problème. Et ça, c'est un problème. Moi, je ne suis pas complexé. Karine, a moi, si le col à basse, tu as réglé, tu as un mibal. C'est tout. Parce que vous avez battu le côté de la pongite, je ne sais pas. Pourquoi vous avez battu? Si vous avez un ami, Karine, tu as un message, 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 tu as un message. Mon bali oyangai, a tiré le coup de son attaque et ma cousine n'a pas été témoin. Mon bali n'a pas été témoin. La tête alimentée. N'a pas été témoin. N'a pas été papa. Oui, biki, n'a pas été témoin. Maman Boti, Karine Boulimis. Alors, bravo, merci. C'est bien. Tu as bien fait. Ah! Tu as bien fait. Alors, il faut aller libre dans la vie, aux autres temps, dans mon kili, aux amas beaucoup pépélé. Ce que pas dans le Congolais, les passés et Zalakate, même mon toit à Zalakandumba, à Bongoli Motima, yo banda ko traité na oya comme dans mon lélo, kota la souya estimate. Pourquoi vous jugez batou ko likanzambe? Pourquoi vous ça que jugez batou ko likanzambe? Oya sala biso. Omona boloko chili kamba wa, omona boloko chili kamba. Omona boloko chili kamba, omona boloko chili kamba. Siko ti manje, siko yoke, soki mama chasa za ke Rwanda. Lelo memi papa nanga yoko se, nanga musala abande, alaninga ta ono sala video. Ta ono yu vanda to mando solo la nae. À propos de ma mère qui est dans la police, pour nous faire un peu de temps. Aïe, c'est un peu n'importe quoi. Aïe, en tout cas, tu vas en attendre. C'est ça. Pour mon bali, moi qui est dans mon salle, aïe, que fasse à la police, ça se coule. N'est-ce que tu dis que dans mon salle, tu l'as dit, tu l'as vendu. N'a rien à pour qu'on a salé vidéo, n'a rien, c'est bon. Batounion, soto, bazo, salama, kele, le yama, finga, boko, zoa, réponse, t'es. N'a répondu à bino trop, n'a zoa, n'a pas solution, t'es. Réponse, zate. Boza libre. O nenge zaliwana, nanu nanu, to milongwa ka o. Esen. O milongwa ka. O yebi nenge biso to sala prière po longwa. Po to yebe ko zambu mama be. O yebi kombe de prière. O yo biso to zo sala. Batu bazana kati ba os. To zo bonde la nzambe kolo. Sima mote manaye. O ba benga prière autorité. Soko yeba kite le longa na yipso verite. Tosa la prière autorité nzambe sunga bisto po ya longwa. Mokoloka ko kita. Biso na tona groupe gloire à Dieu. Po to boye ki ko sala no chant de parole. Mezwa pe makasa ko yebi sa muninga na yo. Ndengo lela po o longo la muninga. Nanu nanu. Me yo. To comprendre que l'idéologie na yo soki batu soki bazala ki 50 to bané ko compter 49 to compter ki yote to bano bonde la nzambe po to tala ki lo lemo wana lo lemo kimya te o bibilo musoza ko linga de choka bwana mutu me o komi ko boya ko sa le chant de parole o komi ko luka prière autorité nzambe simba motema na yo to lamuka kana tongo mo bito kuta yo longa to bi gloire à Dieu. Mago zokoto zobi mama galibo inabwe. Ngai magalilo mamu. Na yeko lobelo na YouTube. Na page. Maola nanga. Na kupesa kayo chansi te. Yo. Oko sale chan de parole nanga. Apisi neti lelo. To sala moli sute. Ero wana pacha ba le 12. Ba le 13. Ba le 14. Ba le 5. Na zoragi na bezwe msu to sala. Me loko la lelo. Ndenge na kede ko senga.
maman chacha pardon pe peuple congolais ba koti ba limbisinga naza nata na yote ikar mukolo yo salaka video bi magali na koyela yo ya yakene mbangu maminge de royaume zonga lisusu na communauté tala peno mono lobi keno tala nde na komaki na baki yo muto lobi koyela nga nazo zelo ya soko yaki ongo kutanga na njira me lelo okutika na kozwa chance te na pia chance te isili alibi kebeta palala machi sili tawani za lisute nene ya lisolo beti ya papa na biso Dieu merci oya vana vana mboka ya mama ya Angelika na solo la pena ye. Mais ceux qui actuent salami, ah, désolé. Papa Moro Boboto abonde la ka. Ye aza technicien, aza informatique, ye moutabot abonde la biloko, nyonsa yaba sala nzambe, même ya Congo. Mais ceux qui komi na communauté, bo bengeli batu, bo bengeli e ba bandi, ça veut dire désolé. C'est que moutabongo, il faut écart, Dieu soit loué. Na tout une question que mbongo ya PayPal bochaki pongana ke no benga na soki kari na comprendre PayPal preuve visa so bolo mama bochaka ma preuve na nou ba considera yo te nou na nou ezaki ni ide na yo ezaki ya nga ngam na sala nou na nou mokolo ba sengela nene ya mbongo na lo baba na poto ba dioka miming toni to sale lo na so pa na bwana poto nou na nou nou na nou na nou ezoki ni kitoko to za mpe. Ça veut dire beta ma solo na bino botika kombo ya nou na nou. Ça va pour nous na nou nga na za tellement muta vision na comment ka kubondela pour ça les soko vando vandi ngenge za longola boy longola melelo na kama muto bande ko ngato mono le kana video e boni yaya pour biso to za la soude yaya bongi salolem bible lobi muto a respecter ba botite a ko umela te na moki. Nous na nous ezanga na poto. Nous na nous ezanga na poto. Bato ba na katia nous na nous. Baza ba na poto. Nous na nous eza bazi. Na bilo to yango na longa ki na nga. Na pesa ke loko. To lungo pesa ni. O lungo pesa ni. Po yo tango yo lo ba na libanda. Biso to zaki deja na katia mabonde. Li to obonde la nzambe. Kolo sunga biso to debaka. Sena mwana mwasyo. Nzambe na lingite to ke na diskisyon. Bapu ye oto te peza. Pour inviter mon tobo sans échange de paroles. C'est ça que biso sala na nuna. Exacte so ko la mungi na tongo tongo nuna biso za na Belgique na France. Liko na moto sende. To sali lo te. Yo ki nuna nuzo ba mama bino. Bana kuta nuna no atana o chama kele si bomuna ba ba benga biso to sa bate. Kune za ba mama na basi ya bwana baso ba kata rapungi pa no lu comme ça mbongo na tongo ndeto na nuna. Kuna tuwana bezote ya batu wa basongi songi. Nde mufandia wa luketa mute kata na te. Kuna tuza inyofe la fox. Bomoko. Tango tanga la nuna nuna vike butumu la ngame na ana tanga. Minu te popisu una pepele ya mbetelu. Seke. Nde umwasi. Mwaba mipepino sana wana. Au uzwa muta ufulo te. Na bandai tanachi. Tango uzalate. Yotala nga landa. Nga tala ute. Hein? Bino goza ba fani, bo yaki ba fani, pa karine mo kondi. Nga na zala jamais. Nga na zala leader. Na koufa leader. Me na vina nga na ngotambo la kana, na doa cheme. So mouni nga lobina, yo kolo bana nga yo magali na vimi. Bo pe si nga kongo na life se bino preve. Na kepe na YouTube, na modife pe, na tche kongo bo pe se nga. Jasye, apen na wabili kolo na ngo shiwawa. Bino mo bo lembi bo chika apen na longo li kongo. Tobo penga komo na chamu na YouTube. Pobo mwona penda ki na sisi ya bino maye. Ngana mwona kini. Pena mwona bo kila lukonde fa pekati. Na chimba neti na fini. Magalilo mama na oyelo. Mutu ni oyelo. Na matata na matata makasi. Na lukola bituma na lukola bituma makasi. Sisa. Poso woyolo ba. Woyolo ba na gani. Pongana ebo loba.
Son abina zwa tan avant de son actit. Na ebi belon ni non maîtrise. Penga na sans papier, tenga na passeport belge. Na kota partout. Son wani basa makasi ya matata. Poton di makeba di machi na bine zo sale. Fale bo debarke na Belgique. Bo yon sa la plainte ya bine to. Ba plainte na ba, na ba ban. Bo vay na ba YouTube. Fale bo debarke. To yon aposa na bine bo visite biso. Na mboko yo. C'est un accompagné na YouTube et na qui leader. Na grand boule. A tok bo yo yebi ki leader. Na yi leader. Parce que neto sa beto obali sa mwana. Ba mama leti baza, ba ma akutu baza, ba noko na ba tata mwasi. So tata mwasi mwaka beli. Ne tata mwasi mwasi fa remplaça lo ba maka. Nde ni ka mwoto mwoto, so tata mwasi mwaka bali, bo chanze pe da chali bali. Elle veut être maman nga ekita mambenga pili pili ebende c'est ça. Ça veut dire na vie ba bota makanelo mo boy. Nde lo bino bozangi. C'est ça. Nga yuma bino bo utiliser nga te ba tonde ba okoma komana ba kompante. Neti le loso nga pe bino message. Nabige bokata bilamba. Nabige bokata bilamba lelonde. Na moni pena ki Karina Bota. Karina Bota. Seke zemeza. Ezate. Ezali. Abota. Na tunake pena lini bolanda ki. Nga ipona ndi mefoba ya kisanga mwa. Boibike abota. Seke mkolo bako cha bebe na base. Mkolo biso tuto kwe kisha bebe eskizi. Boyebi ki abota, abota. Ngana loba ki avana ni maifona mwona. Boyebi siko ki abota. Abota. Se ki zemeza, ezate bande kwa YouTube. Pona loba verite, nga ezate kwa nenge zabe. Abota li chombe, li chomba zate. Abota penza mwana. Se ki bebe na biso, biso, toye kusenga ka bulimbisi. Poto loba ki to kusenga bulimbisi. Bebe abota ma. Abota vrai. Abota. Moi la paix à l'itchombete l'oukouta. L'ouvoum, moi la paix. Na toune question na ligne. Na lobi ngay pona nima. Tcham mwana. Ngay fola tsanga mwana. Abota. Bande konanga ba kouze ba neve ba nibla ba tousou ba sa obe nga nga. Awa na mboko kochi. Abota nga bi jamais abota te. Nga mko na omona ke abota. Abota. Abota, c'est que na ebite bata YouTube sobo kontinye na kumba, sikoyo, bata YouTube tu, bande konya so tu, zemeza, ezate, mama na bana lukaki yango, bashish yango, abota. Wane za verite, abota. Wane lo nengna lwa yangwana, na suki wana, na chabino ba voice. C'est que soge zala ki ke po bazo ko sabino, na bazemi biso toto yebi, to bane komona kati elambaye, bache bise lamba noir, bache boy, abota. Te lukuta te, abota. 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 Na lingina chaba voice ya ndeko mwasi, komsa bandeko atama komi balibu upesa tole. Abota ya ya. Roseland. Ox mode. Kuma mama uwe vana anapota kubeta lisolokyo. Nenga za wana mutabota tabota lichombe. Oh, mebana basimo. Bana lichombe ba hakutu minende kulika. Ba, eske mwasa kulo babongo. Lichombe te abota. Abota. Pongai pe. Toma. Eh. Toma penza. Me ye moko, azane pe na rezon, abomba ebusu mwana na ye. Mukolo nzamba kulinga, eza shwa na ye, abomi mwana na ye. Eza nga mwa webu, sete mengai, nenge kana mwana. Na lobaka mukolo na omona mwana, na webu sa mbebe na biso, swayele bienvi. Mwana na biso, swayele bienveni. Tokota kiduti po mama
abandaka ko la chercher la main noire azobumba mais lokolo ye na mokili ya batamosumu boye malamu biso ba mama na yo toyambio maboka ko fungwa ma poza li mwana bible lobi mwasi soka zana zeni mwana za ya kubumba mama soki mwana botami aza mwana ba mama nyoso yango soki boki langa jinanga na zolo babwe na lobi ba mama oyo ba pambolingae sur pardon ya mama Charlotte ba mama wana basuki wana te ba keko pambola na bana na nga balobi magali to pambolio pe to pamboli bana na yo c'est que oyo soba ke zala beni ti na 4e generation message ya ki tellement makasi soko pambola ka baninga pie nzambe pa ba no pambola yo soko lobela ka baninga maloba malamu okozala toujours beni soko pambola ka bana baninga bana na ope ba ko pambola automatique. C'est comme ça. Vie est zabongo. Koutambo la nona enite. C'est vrai, soli mouta lobi na yo, yo posa na doye ou lobe na mouto. Mais koukoumi sa mou enite. Est-ce que soli ba même Bible, ezo pek sa soke tola anakanda. Me tola anakanda. Ou la mouga na tongo, oké pa. Oebi na kamu na mouni papa na nga bosta. Papa na nga bosta, Dieu te bénisse. Na landi message na ye na TikTok. Papa la nga bosta zolo bake, quand même il est le photo sa reconnaissance pour na bagne kona biso. Banda ba musicien ba tika kobeta na poto, ba zemi sila, ba poussette sila. Papa merci. Tozana bezo, tozana na ba passe 3687. Tokoza ka na dépasse, mais bazo tambola na kobanga nzambe, bazo te ya vérité. Tozana béni. Pour les musique, na ba église, ne kangi lobby ya bana na biso. Yaya, quelque part ma be kozala, quelque part kande kozala. Zela non. Aka, zana bloqué, poto salabi. Ali bo zana bloqué. Na bloqué, comme ça que vient. Quelque part ma be kozala, quelque part kande kozala. Na te ya bino, mutu soka fingi yote, kufinga yete mama. Oko ya kufinga mutu mususu wa za zabulu, odetu vina yo. Oko kene kufinga mutu mususu, aza muta mukili yote, alandeli onanjila mususu. Bafinga ka mutu soka fingi yo, keba kufinga bainosa. Selo bino. Omono keyi olachi ilamba wana ya mabe ukoti na faux profil. Est-ce que ça normal mambo bino mosa? Yaya, neti ngabwe, nana debase ya bilamba. Ya besui, ya badra, ya batishok. Neti lobe za samedi. Eaka musala kore pase. Excuse. Ndeye na zabwe na ucho balula, machine ya bilamba la nga couleur. Nazana, sorry pena lobi ke ah na limbi na nga moya ko repasser ça te nazo ki numéro téléphone ya ndeko na nga moko ya sénégalais akoya ka pa 1 euro na ko pe ko sala pe na bengi e pa ye abomi ba dra a repasser soke sili soke sali 30 euros nga lo bona zana na bomoto omona pena ko ba ksa pe di ho likolo papa mirata mo kuka na place ya en boye kola kokaba bino moko botala nombre bozana mo bosilika on avait moi na mosimo ko lobana YouTube abi de tout façon biso ba banti mbolina toza ebele poto tika te yaya o moko za pe muta solo mais so za muta deze mondo me mabana batu na libungi muto yo mona tokoza na en makasi boy te muto bo bimane mobali moko tete ata sobo za ba ex mbanda ya mibalo ya bimengi na bango balobai musume ba film so ba bitula neti ngai boy na banoyi bisepe batu so na kamemi na yena silegi na fingi karen pona mona karen. Mais si on m'a dit que je m'en fous, je n'en fous.
et c'est des panama na mon épo néné appelé nga zabwe kapoza ina kisasa néné appelé choza ina pota nga mouna nga yango foko sala ka soki boye bani te boye banaka bomona na kapoko tonga fami toi tu penses que nga na kokai ko vanda boye pona kini na na esi pona nite abo kila lukundo yo soko ya kufanya kitu finga bandeko na yo je suis pas raciste mais tombo sana na te base za base est très important. Présent après notre tombeau qui pour moi bah maman école balando n'a plus fait. Magali, ta yo, c'est comme ça. Nga na ucha ba voice. Ne wana nga moi si avec beaucoup de respect, kubenga kotika nga sous message te. So za pe na besoin tant de macho makasi, somba munduki, ubengi fia en, oketi na ndako karin, ubetie masas, et ça problème nga te. Skoli corona mo chobete masas okamoka baiba choka kabati ona buloko soki yo lingi mama chachate eza problem na ngate ngai siko asetenga na ngana lingi mukolo karina kufinga nga kokota te lokola yo uzawana baze kaka po ba finga mukolo kufinga nga ngai mo pega mna yo defan ulobi deja za kufinga nga kokotela nga wa mukolo yeza ka kufinga nga kokotela nga te se mambo nga pena osali talo pete chikangana ke nango ponga mo pe mna zai ko sefifan afinga na ye na ye pe na finge na fina ba chino zai kanga mo goti afinga nga ni mama nga me nga na kome chipa mama ni mukolomo ko ta osala video ya pe mbai na nga yale me nga na dikona na fina mbai ni na pinge mo ko mpuku me ya alobena mbai na nga yale kulika wani zate ngana lokwa binote bobosa na maka utala kama be fo utala pe mana pona uzala bref afinga nga pe afinga nga za kama de karinite karin pa kama na ngate me o eza ya mutu ya karina ndi kongolezi eloko wana ndi boko supporta mutu e msu bobosa na zana na kisabino ni na oyi sisi bato bozo peteli nga bakabe tala nga magali lo mama nazamu na mboko ba mboko mibale ezamboka nga nguti je suis zaïroise après je suis congolais président abiso fesi Tshisekedi zoom session le roko président abiso fesi Tshisekedi zoom se loko oyoko oyo so zoom si on ka tuzaye na mwa respect. Oyo, onjige mwa biso ginde yini. Biso to so tala ba far dese ba zo bunda bituma kuna minduke zo beta. Na place bo yeto solo la kake Félix Tshisekedi prezen na so FDC. To za na bezwe to yoka. So ki Rwanda one kutika la polele sala yango. Bino bo ya ucha makelele. Ba fia eni. Makelele la pamba pamba. Kuya kulote tarana no bibo kwa boy mboko ndi to uchi bebe acha ba voice po ba tu fo ba le vendredi le bi samedi tare loko mama fona luka ni mona tele msango so na sala bani o magali penjo salut so passi ata yumo ko yuma wane za raba message au flatte na njimi na yuma to chama voice ya mwana mwasango comme ça va kongole ba yuka na ibi to sona chira bina la marine eh? Aba na wana wa yangu. Boyoka eh mko. Oza félicité.
Félicité dans des quoi? Félicité, je ne sais pas si dans les bêtes ou bien dans l'intelligent. J'ai vraiment félicité. Voilà la voix, Seigneur. Mais tu ne sais pas comment on a eu dans les bêtes. Mais tu es félicité. Et là, quand on est sur Magali. En tout cas, maman Nangaï, Ndekunanga, vous avez qu'une femme respectueuse, moi, que tu n'as jamais vu. Bonjour, Kabien. Allô, bonjour, Kabien. Respect en moi. Toujours, il va te. Au commis, Nandengeni. Excuse. Toujours, il va te. Au commis, Nandengeni. Magali. Oui, maman. Nandé aussi ne va pas parler par maman et y a pas d'anniversaire. Pas faire un. Et quoi, puis qu'on s'engage. Attends. Bonjour, Magali, le maman. La mère de 3 enfants. Magali, le maman, vraiment, elle a noyé bisou aux maman. Magali, le maman, jusqu'à maintenant, nous avons compris. Nous avons un souci, le col à Magali, le maman, comme si tu es ma famille. Magali, le maman, tu t'es respectueuse. La base, la plupart dans la base, ou bas ma chroniqueuse. Tout ça que mon opinion vrai Elombe ya Elombe. Mais, na évité, ce qui on dirait, ou on dirait, jida te karaye, sou bien dini, ou bien dini, tout comprendre sans cité. Souci dans la carapo. Manto na yo ekoi. Manto na yo ekoi. Magali lo mama, eske ozoye ba eloko oyo zo sala. Magali lo mama. Alo bamba la mongo, lo bamba lo kam dola, lo zala mobile na mbe. Magali lo mama. Ok, mbango. Sentiment, envoûtement, domination, yozo monango, yozo ki osambi lolo, yozo ki olota bozo kobunda na kari. Mais lelo okotina oza na kata pani wana vre. Eza na pe, pardon, c'est une les libère. Mais mama wana mtakoko senga pardon. Na kata mokili pona bato oyo. Mon année a blessé. Maman wana moto a koko sala makambo yozo sala. On doit dire maman sœur. Magali le maman, to singo mela miel ming mela baba kisi mingi po olala pongi. Po nga po nga esa nga loko a somo moko boy naza konta yote po nga okoma na yo ozong sana o. Tu fais des choses de ta. Ozo sala mon sentiment non pour que tu ka toko boyati. Mais nga passe na nga kaka parce que manto na yo ya Magali lo mama ekoyi. Magali lo mama le pardon motako ko senga ngo eza mama wana en public na likolo na mupepe na mabele. Eza mama wana. Miza yoti. Combien de personnes, comment moto monta kouki, a koufé le mouan a monta zo me la champagne, a zongi si bo monta kouki, a zongi ya makimba. Etani ngate, mouta monta bunda bitumbala, etani ngate. Pona nini maman on a te akoko tele ma senga, pardon, pona mouan na ye. Pona nini maman on a te akoko li la gata mouni yo sotu ko senga vama, bo limbi si pena saliba video, bo ndenge yo saliba video.
premier jour na na maman ne loka koisa ki na no respect na ye pour bat loko la bazai ko mona ete bazai ko finga ka mwana ye bazai ko mona ete eloka liboso tanga zala ki na video le razo ko koloba maloba bien à la fin abengi bato azozo nde sika maman na ye moko pe akoisa ki respect na ye. Mangali lo mama. Eloko nini ozo sala mama. Eloko nini oyozo sala. Mangali euta na motema na yo moko mtozo sala mbongo. Me soke zapo na mbongo. Osali trahison. Soke zapo na mbongo mama. En tout cas mbongo. Mbongo elia manganango. Mais conséquences nango izala akaka parce que conséquences nango na de quel sens moi nana zana moto ya moi nana zana moto oyo andime la yete ya ngona tozulu bake yo zoko okoyisi manto mangali no mama oyo zo sala mangali tika ba vitesse zo sala. Parce que au cause la réponse na yo kala mingi te pa moi na wana ayo ka ne conseilte lelo yo zo sa la bo mama peut-être mi monique o sala ki mabe ozo o tali mabe o sala ki mama bata sa ke lo teni nete mais moi na naiba mama ya bato ya zo finga tani nga finga mama ya ba Olga. Talandengi azeko ndenga finga kaba mama ya bat botika nan ki sentiment tia mate esiko ya zeko finga la ba mama ya bat mutu kwa mama Olga kukai ko finga afinga kaba mama bat ozo pese conseil alo bano abi mama eyo yebina ngana mwana na yo soki na demare yo kokoka yo ka réponse a pesa biso. Magalilo mama. Magalilo mama. Attends, je te bloque automatique. Oui, ça le cola. Bah, on tient le mot à ma touille. Non, c'est pas normal ça. Est-ce que Bolani message n'a pas de la ligne? Hum? Kolo bakofi, Bolani message n'a pas. Nazana bezo ya basimi balé ya YouTube. Na basimi balé boza na kacha Facebook. Avant la tcha photo à mon amoisio. Oui, ça va, on vous tient ma stage. C'est que c'est. Et là, on a mon amote. C'est vos yeux au tang et la bakomba basa basuki, na bakombo bat ba maram nabino beaucoup fait la rawanese. C'est quoi soit qui ba lobby, banda beaucoup fait la moine. Et si ba condamna, karina zana doate, karulubana mou bébé, wazana ye, moine moko innocente à pam. C'est quoi yo, eni nabino wana, il faut batoutou. Obi na koke, bolan, ese bolan na message yo. Où est le roi Kindoki? Eh, non bloqué, non bloqué. Non bloqué. Eh, maman, n'a évité, hein? C'est que yé pour na yé. Tala, eza et bébé, tala. A tikela tikela maman. N'a évité, c'est le mouné à solo. N'a évité à solo. N'a évité. Sobo yé bié. Bobene matoi. Mama, pour façon que tu zo lobela. Non, ça c'est quel genre? Hein? Nandimite Ezaya solo. Est-ce que Ezaya solo? Comme on est en monnaie longue. Ezaya longue solo? Ezaya longue solo? Mama, nan la soli pene Ezaya solo na tie yo po. Famille na yo. Malvini, zana yo comme tout moi a commis message. Malvini, zana. Ah. Mama, ozo benda, o longoli kazaka, o longoli boye. Nde comme moi si. Zana pa na bloqué yo, hein. Ba message tondi ya kusakana te. Sege ya ye kikaka.
C'est que façon à y azo loba, ezo funda déjà. Aza koutou koto te, aza ka kote ya, karina mama na ye. Mamou nabino go sonek. Nga bat, soki mouta fingi mwana, nga mouna si sa mamou nga. Mamou nabino itali nga nani. Se mamou nabino go tona onki sasa banda, mouta koufela mwana tibo, mime mwana poto. Mamou nga go sila te, go kata na te. Mais non. Mambo nga bat, ba fingi nga na janvye. Si to sili sango, toze na mambo asika. Ba mamou nabino go sala boko chabatu toute. Na ebite na kontine to na kata. Na do senga bande ko boza na line. Telefone za polile bolobini. Magali. Matuno e kufi. Kontine. Bato a YouTube page. To kontine to suka wana. Maloba mboka na bino. Nazo tuna na bande kwa page YouTube to continue to kata. Bishalobi la kata azana n. Babina kata coupe ça ma sœur. Merci kata. OK. YouTube na page babina kata. Loko na continue te popo mona ki na regarder te je le bloque automatique. Bien yo a. Elo ne angolo. Le bas salam sus le kabalimba. Te mama, koben nga li soute, hein? Eh, pa go fibe nga mbeb, na problem, ni ba problem nga nga on a vi, yo so kotam. On nini zam, ba kambo yo sali, e senyera ki mama na ina senga pardon. Eh, ya ya, yo ba idika yo bongo, mama na mwana, mwana kaka mutasenga pardon. Mwana kusenga pardon, après mama kwaya kuluba, ndengo mwoni mama Charlotte alba ki ngaye peso kina salama be, limbi sanga ponga pena yaki kusenga bino pardon, na limbi sabino te pona ni ponga pena salaga mabe. Oza insiste kaka, mwana batwa kufa, siko mwana batwa kufa, mwana, siko neti ngana mamboni tali ngana mi. Pendant que ça l'intervention, il faut que ça l'intervention combien de fois. Tout ça l'a déjà intervention, tout condamna déjà hier, à ça l'a na droite, il y a au fin, à moi, na bébé, ou à ça, angelou. Mais ça, t'as ton, et maman, wana ma kambuna bino, cause l'issue te koya kokoma, ngaye pena na sengi, maman, Charlotte, pardon, anko, vina nga, ezo depa na yote, na yebiote, to yebani na butute, to yebani na moite. Soko moni yo ene leki, bima, kende yo moko kosala makamuna na balabala, kokoti sanga te, bozo lala te, zalaka te, soki karina kufinga nga, ezo sona ni, ezan joto nga, soka fingi ngo, ebipe na ala munoko, na kwea kufinga inga moko. Eh? Eh? Kubende soi makasi, bwelo kwa mtoza na shambo, zoli angulu na mubali, tandesi makasi na video no bwe. Enezo matayo. Po bana bo sala eneza ka bokoti na YouTube. Bokota. To sali 1K. To sali 2K. To sali 3K. Me yango na ba kongole bo sala te. Seka ezala ba voice akene ko tike la marraine. La marraine atala te azu a moto a eko tina mwe pananga. La marraine yo bunda kapona. La marraine ba ofinga otango midi po. Bino bokote liye. Po ya okota kama mna bino. Bo uti na barando na mino na baki sasa bo bunda kuna bo sala. Nga otango mna bino. Nga la gana bakoube na minu mamna binombo swana na karin. Etali biso ba na poto na ni. To kondana. Ifo ba kondane moutu kombe de fwa. So ba lobi mabe za mabe. Moutu abete la karin maboko azate. Karin jama kwe ko seke bembe. Ya mwana nyon sotu. Ya mama nyon sotu azana nenga poto.
Mutu soka kufi kotike na pe. Me batu msupe baolo ba bino mwope bo se bo mesena ikuna eksasa. Bo finga habibe mba batu. Bo finga habatu bakufa se tu. Esi to salagi video to kondana se tu. Esili. Ezalo kwa ngana yakawa na yeko lobe la mida. Na koti na pupoli mida. Mida yeko remakeke na yeko kote la mutu. Me ngana lobe ini. Nabi mido zana raison. Na salagi yusuki me na retire ba parole. C'est tout. Yo voye ko kocha nga enye se pa na bino to yo kocha nga za pe na ngade. Ndenge ni bino boza na bezo boyi ke bino boana ba raison. Muka sala bino mabe me bo ke ni na ndaku na ye. Hein? Bo sigi makambo bino bo sale komi ba kombata ba kombata ba ke kota mam na bino na salite bino bo kumira mboka. Mam na bino na salita pa pa ba kombata ba kota tali na kambo. Ozo yo ko benga nga na che voice na yo ko benga kana page na ngate nina nini. Eza la na butu po na mpo biki na bengi papa na nga mage na blokeyo. Me mensaj wana na china ka onse pan deko na nga. Na oza na beze papa na nga ayo ka mensaj wana. Wana eza lo kwa mtoza ose na nga ba priye mongo e kateksyo. Nga la yebi yoto yo yebi nga to se na nga. O nenge zabe oza la ki na kazaka. Kazaka ni nazara na nga. Nazara ka kongolezi. Oya kumacha nga ba mpifo kuna sani. Oni mwa mfute nga kwa. Bino batu bozo ke noko benga tanti nanga. Na sali bino tension. Toza ba bonne. Soki makambu na zo sala. Boko ta na page nanga. Bo bimisa ba bonne na mino bo kende. Toko tike la ba bonne ya bando ki tante. Boya kwa mvutaka batu. Sa va? Abonne o respecte moutu mouta respecte. Roli ya bonne zali ko tia kimia. Mama Magali. Toza na kacha kominote. Eloko boye. To sepeli pete ese ngana tikali koyoka tamuto lobage ah mama magaye na mama noto le kana ki c'est vrai que au sali pe mabete kaka ndongo boya ki kokene ko mema papier na police c'est que bino boye ko sala ngaba video pona boko mema papier na police c'est ça que comme crime eh banduki bazaa banduki bazali moko impossible. Bando kibaza makasi. Oke olandi la marene. La marene ba ofinga kuna tonto tuna. Bongo yo voice yo fia mpende salite. Azo keno fuka misaka. Azo keno kusala makamabwe. Kukinana bando kwa bato. Mama ifale po tike langa ngoti. Toche la pepe pepe po tebe goza katikati. Bana basi niyo so ya mokili mobimba. Oyo bo sepeli na pardon mama shashate. Na ye bibinote na na ape na groupi na binote oyo na lobaki na pese kaka omoni pardon ya mama chasseur e uta penga na cœur sincère na tunela ngo mutu te na ye bisape mutu lisolote kande na vanda na nzamba mimanga boli misanga pona senga pardon na mutu na sale mabe na zana mutu mo te fana kota ne dialogue. En tout cas, vous soutenez. Bajar, il y a un message, il y a un si on a remarqué, on a fait Facebook, il y a un peu bloqué. Nous avons tout ça, la ma bête, on a fait un peu de temps, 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 on a fait un peu de papa, limbi sanga pote tango na tango. Toza ko pengo na ba directif na yo. Ma wana yo bele ma. Bino bo ngbo kom sanga na place en Zambe ngala ya ko jijaka mais bon jije pe denile sa okino ko kote ska ba ndumba bolo bana yete ni na biso ya ya page ba aussi na le bobwa ke langa ba ke bobwa ka ba étoile ba zo signale na isa bino bino bo ko kata ting so bo kati na obande me bo kata kati nga mona zana. So ki bo tali mutu lokwa bo ketchu alinga mama na ima kasi. Soko tali mtu loko le so. Alinga mama na ima kasi. Seke bazaba kumbata me babota mina banjetete. To uchi biso tu na bu mama. Mwana oya tosa ka mikolo. Vina eza mulai. Oya tosa ka bu mikolo te. Liweza na njira na ye. Bo sotenga. Soki karina kwa yako finga nga. Eza problem na bino te. Po aza tabate. Pongai. Boko mona nga teke na bakicha karine na ke ufanda. Na ke kusala nengi bino bo luka ki star. Boko mona nga te. Paske mwa meme je suis star. Ya tongo. Seke bino de bo loba na wana na ba YouTube bo loba na bino na tu. Ata mwa kasele bino kruzi te. Me bino bo usaba kruzi.
pona koyeba ke eloko ezo salama awe zalika ke kongole na kongole toza la soude toza la bomoko awa pena poto badbazasu na bagupi teko tambolaka bileka leka bileka leka kanina na mubali na e na mwana na e bosa vina bango nde toza betoko kumisa penzame tolobaka ya ya bota kate ifo kopesa la temwashi ponja magi no debloke bilo msu na bavina nzambe lelo apesi karini mwana gloire a Dieu. Azalaka kufinga, azalaka kulobana bato. Lelo azo sala le soute. Kamen, ifo chanze nengeni. Muta chanze nengeni. Tokota na ba via bato, tokokota te. Nazana ndeko moko vana gana Londres. Yaya na yo ya mwasi. Eh? Yaya na yo mwasi ba swana gana mbanda na yo. Ngayi, mobali na yaza kumbata. Papa na nga, obenga nga yo bonde la nga. Pona longa la video ya mwasi na yo. Lelo. Na longa la video wana na YouTube. Lelo na longa la video wana na YouTube. Video na sale la kape mida. Na longa la. Mama, toza na tamu tu na muta ocha lokolo. De royom ngeni. Oyo kiba voice wana. Ba mama na nga ba vando ba zo bwake na nga ba flair. Bazo te ota atol ngoti kalikambo otali ndenge peple ayambio na maboko niveau wana ndeleki seke bo pesingai obike automatique ya otika mabe ya otika mabe ndeko mwasi kozongele lokote soko tsale lisusu voice ya botinga na ko selo plainte. Ngana okeno fundo te baboto lo mukanda, men okeno se lo plainte na police. Ne ose men pa tous les femmes congolaises. Likambo ya Karim, na mama chacha, etali nzambi nanga. Pourquoi bozo zalaka prête ya kolobake akufinga bad? Karim nde mko babota kama finga, ene mutana mafinga. Tain? To yene mutako finga ka bad, po bad bakufa. Men non. Eh, kazako yo zala. Na komba kutu ya ya, otika na tako leka, tope satanenge mbe. Mama, bino bobosa ni beni. Na bukavu, esika ba viole ba mama ba 80 ans. Ba mama ba 70 ans. Ba jwi mama na mwana ba 5, si mama ba sala rapport na misu, ba bomi mama. Bino bovanji, bozo ya na fitilite na internet. Kwaya kwa hebi sabati, sala video na français. Modeli mama mwa na beni wana zokufa. Boyebi kombele ba mama ba na beni na ba bukafu ba benganga. Ba mama je te sali. Mwana na bino ye wa ye. Mwana na bino abunga kimzela zumi na makulu na bino. Busala na kalu kwa istora pipi. Nazana tana bino ya eni wana te. Se mtu msa kosa na kindoki ta komi na kindoki po eni matunze te. Busala likambo wango china suka. Sobo sali angote na ndimite na kuminote batu bagozonga. Jocelyne mbote musika na Swiss. Batu bazolo ba, bakongole ba lingalate, to lingalate pona nini? Tobomana banani? Tobima mibali mokote? Pourquoi mibala bakongole ya kuminote ba swana kateka po biso ba sito swana? Tandis ke nzamba pesi biso pouvoir, tozali basi foto za nabasa mayele ya bwanya. Nzamba zumu bala lali siya lobi, tanga lali si mbali, bo yebi makamnini. Mise kasho za late nzamba lali se mbali, poazwa bilo kwa bimisa, apesa. Nechi boye, na utanga komunote mezonga na obwe na oblokeyo, esopi ngate. Na kamo shiko nechi ngamu na yako pesa karangi kumbwa mama kingabwa. Mebino pebi nemi na ngana YouTube, bolo bakumbwa mama kingabwa. Foko chika kumbwa na, poza kumbwa na. Soko koti kuno lobi, yon magali panache, yaka loko otato li gloire Karim. Soko za kuno lobi, mama ki ngabwa eza kombo nanga. Loko abino bolobi, bopesi nga ta mukolo Karina kufinga nga. Mukolo Karina kufinga nga, nde mukolo mama ki ngabwa kuzonga. Me pour le moment, ezate. Na prefere na benga ye, na benga kata mama ba chinois. Poza mama na bango. C'est ça. En tout cas, ceux qui ont été en NT,
niveau na débino na haine et ça pas tout sous soka sukola ko lata kale soto bi maga mutakala ponga na édiqué bino na haine bo na ngo pe bolate pe na ebisi bino ti na lalaka na lali la bino na limundu yaya niveau bo pa bino bo panzana niveau moko ataba fi a rande ba panzana bo monté po soto ina bino quartier moko tonga to mona to lamuna tongo Oya kani mokato, oya kani mokato, abimi na barabara obunda. Pobo kompali kina vi, enizama be. Na edisi bino oye ko leka na YouTube, na elekate. Sobo tiango ngana kwa yako tira bino njembo ya papa na biso sobo bo yoki kaka, fumwela nga lola, sopela mafuta, boye bagre, nazo seka bino. Batu bakoko sala jamais groupe. So baza déjà 5. Po batu eme na moutu moko. Boye baki fo bo ishwe. Groupe bonga mi bale. Mi satu, mi ney. Bo leki. Po bozo tambo la bo banga la banga. Bo finga la ba tata, ba mama, ba koko, ba yaya. Nga la manolo baka nene ya mabele solo. Karini makule tenga ma mama ki ngabwa. Eza makambeza oleka na YouTube. Et l'eau comme ma bena salaka na toucha maman na na kouka jamais ko salam na on reconnaître autant me dit pourquoi pour na bino te pour na azala ou bino bon monde wana ngeta ngate ngai na honorer ka mémoire ba parents na ya papa na il faut papa na ne sema bien moi na na chika ka yesu a zonki chou fandi na tena chou panji mon na ngala na dédication talande ba maman ba sepele. Le pardon, c'est une puissance qui libère, ancienne. Que Dieu te bénisse. L'obin abisso, toyebite. Ah oui! Et là, je suis choqué, bien de l'année, dans l'obin qui est moi, dans l'anga, oui. Bien, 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 12, 12 années. Tant que bien, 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 maman, bien, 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 Tala, tala. Oma to amina to mama ba shina niyache lo umowe. Ngane tukusulate. Ngape na vena nda una niyache. Shasa, Christophe Mbuyabi. Kocho komi kitoko mwaete mama. Ba mama ba sukulite. Ya yusu muna ba mama ba fungole maputa kwe. Webi pepisho na kisese ya kalika muke. Ye li bosote. Yo vani na YouTube ou finga batu na ba page ba ba koka ngate na mwana nzambe na mwana ba mamati oh me ba nzambe oni ba mamati Yesu atikira so pouvoir na ba mamati c'est ça ba mama wana ba tali boyaya lobby na mbeto to na mati na kuchi TikTok na kuchi ba mama nde ba ko ba mama nyoso ya TikTok boku mangi malamu tala nzambe ba mama bazo continue ya ba voice ezola na te ba mama ba otite nzambe epaninga ina basi ya n papa epaninga na basi ya n de katomboli telefone abenganga papa buka telefone mingi mingi ezala kasuka na toilette linga ki kusi soulager alinga benganga be dindi na ba selo boku abendi maike bouche toilette na papa mukile sama na liloba epaninga na basi ya mipepe. Nga la bima victime na YouTube, papa baka nga nga ndoki. Me yo yibi nga kuleka batuto. Kolo confusion na monji nyoso. Confusion na monji nyoso, papa. Difference ifo ezala. Ifo ba yeba. Ba nani wa tabali kakabasala ka video. Ba nanzambi pena telima. Kolo confusion na degre tu. Makolo na bangona se mitu. Mitu na se makolo likolo. Confusion na monji nyoso. Bayo kana te bayi ba batu ba simbaki baba tunsu ba simba te confusion na monde nyonso confusion ska tu ba sala ba renobe katasho bino ko boku sala groupe ya bazombo buzana kati na omuna bino be mebolie kite asako sa lukuta pozo ka kombo ya mutu boy bomona ngana yete na lo ba boku site na utara bino kaka. Moto moko te, même à taba, exemple on a sali, même i bana nanga.
moi na nga coach na muna ba ozo mo batube nga muna oyana nda to vanda pe to sala direct batutu batan lobi ya yo mimi na nga kupi na ndako inshallah kende boso kende ya memango ya ndenge na ndenge akopi ba mama baika kubwa kasoi ali mwana sukazo kende makambo ya tututu lobi champion oyana ndako ba mama bo bwa ki la mwana na nga muta makofi lobi azana grand combat na mboka Belgique na zana besoin ya ya mimi na nga kupi ba mama nyoso ya bata makofi. Ba mama nyoso ya ya bobwa kila ya ya ma medaille. Bobwa kile ma medaille. Lobi bebe ya wome masus oyu. Lobi ya woya nango. Lobi ako mime la biso medaille oyu. Na sengi ba mama ya kongolezi mama bobwa ka ba fle. Bobwa kila nga ba medaille oyu bobwa ka. C'est que lobby mwana na bino koko na bino il faut mema medaille oyo ni makama malamu yango wa na yebi sekuti ya yana ya abu ya bite ko yate zira kaka boke ka banguna bangu lobby na koya usufana na ndako zo silika mama magalito bandaki ko linga yozo linga ngata na finga ka ya ya ubike busa nga pasi yozo linga ngana vana kitchen finga ba mama ba atuka zwa bolingo wana kena ngo o kompan merci mi fi li passe merci hein tala ndeke batuba mitema malamu karina vana na ba mapasa bana mboka ngana ba mapasa kitoko me mukolo moko toyoka ke ba pete ba kabe bataleka wana mamu na bango wana mamu na bango c'est comme ça. Pourquoi? Pour que la vie n'a pas eu ça. Je suis en train de faire ça grâce à ma passe. Mais je suis en train de faire ça. Jamais. Je suis en train de faire bien. Je suis en train de faire ma vie. Je ne sais pas si je suis en train de faire ma vie. Mais si je suis en train de faire ma vie, je suis en train de faire ma vie. Eh, batu bon moi sala, eh coach, tu na ngani? Eh coach lo ko mi kitoko. Ma. Hein? Eh coach, o ko mi le longi kitonga mama na sa ne longi kitoko te. Ah o ko mi ka soko coach be. Ya ya pambwa ba. Kende li boso. Sala boye mama, ba benediction le ki. Ya ba mama na ngai. Hein? Ba mama na ngaba za ne loko ba sepelite se pardon. Nazana ba mama misuba sa mama magali eloko salibiso na to singa pardoté na fongole libino njira ya ya mwasi oswani na muninga soko yebo sale mabe kolanda kolanda mupepe wana te wana sata aya na litu o singa pardon pona mona loko pamba kende o singa pardon humiliation possède la gloire Yesu Masia totala film yango ya mindele wana. So que zara ne chilelo, bapi abino mbele bo kata kani le tol, bo kata tana mabele, me akele su sa zungis. Je suis libre, grâce, ale kimbao, grâce, biuma, biuma. Je suis libre, bande konanga ba fungole nga motema ba yambinga. Lo la pe, e fungwa mi. Yo wakansha kozo ozo sala pabe na mutu moko njoka ozo ozo kisa communauté mobima ya ya vome communauté ignoté sko communauté so ignoné mabe c'est ça ngai na zangana ngai pokritité ngaso na ningina ngelo kotena ola kisa mutu atuka pardon pe ya mama Charlotte ya ya atuka na salia pe na bano continue salamu azam mama nanga. Il y a un des solutions. Eh, il y a un signe par le tout. Et là, on a dit que la mangue est en train de maman mon coussé. Il y a un coussé. Soba, ça a été salissé. On a poto. On a dit que la mangue est en train de se faire.
Où est ma qualité, ma la mounza ma pesanga, j'assine. Yo pe moutounza ma pesio moulaye, gloire à Dieu. C'est comme ça. Ma belle va salaka, liboumou va salaka, ba fesse va salaka, lolemo va salaka, ba parti n'y a surtout yan zoto. Lélo na mouki, au salamo. Mais loko ba ko salate, ka pema, na moulaye, na moukou. C'est pour yon isa ba, bi loko isa, be fort en zambé. À cause de ça que je suis fier de ça. C'est ça. Bible et Zoloba ne jugez point. Dans le temps, on a pris la psaume 23. On a deux psaumes dans le temps. On a dit que bon Dieu était dans le temps. On a apprécié. On a dit que nous avons sauté comme maman dans la psaume 35. Et je suis dans le bon moment. On a dit que tout est l'Obama. Bon, ce qui t'a mis en train de maman, je suis en train de me faire un peu de temps. Ba maman en train de me faire un peu de bénédiction. Babi ya bota ba mapasa. Bana na biso ba pambwama. Mama magali ke libuso. Ba maman, ba fongole bwe. Ni pou de zay. Zinan. Talande ba mama basalaki tucha mambo ya ba mama basaki so ba uta la video mama mo kaisa mama kali so sa video na manu lela eh koloni misandi na blessé ba mama nango eloko ezonga li soutenir nzambe na bomo na loka tando tote ya ba mama talande ba mama basaki so na uta la video yo mama Charlotte yo mama Charlotte olongola olongola di 7e ba omona ba mama bache bache Mwana muna bula mute. Bana niba muna mula mute. Mwana oyo, akutambula kakabu. Akukuta neloka malungate na vina ye eza la polele. Tangu na ye lisusu. Na lubi mama Charlotte. Osalinge loko te. Na tuka mute manayo. Mama, ufingilanga ni mama, ni papa. Babi ba mama kongolezi nyosu. Ba mama nyosu. Ba mama baza pona na bafani tina braza tina angola babi ba mama maputa maputa na mwiza ekabu ezoza babi ba mama momo bati kolo to zwi maloboto loba kili kola mwana na biso to kangi to zwi bana to pesi ye to zwi musala yele nga zawana ako maka mokonji to zwi bana na ebaza la bakonji na mboko yo ba presente kongo sika mwana na zo bunda maka mama kofi na bale ba kene musika magalia pambwa. Eh, ba mama ba okanga maputa ba mumoko. Ba mama passe ba tala ba mama nga ezale ma kamusute. Po ba mama miso ba zale pena ye. Po viso ba fike za kabe. Ay, eh, babi mama pena ba zuli puta ba tomba babi ma. Babi ba mama kabe. Mwana wana. Via malamu izonga. Ba koti singa kion, ba bominga. Mwana wana sike kauka ke kota kion. Ba babi ba mama ba zale kabe. Bana na ye. Ba kende liboso. Ba champion la ndabango kion. Ba lobi e babe za eka bongo. Babi bale mwana na ekuna soka zombeta. Mindele ba ya ba kende na mwana na kion. Magalilo mama na njela zo tambula. Ya ya tuwe kauka kito zongu sari. Bongo batwa bongo. Ngana neglije bango po. Wala keki kaza. Yo. Yo zo ya kwe dikenga. Na vana na kiti. He? Oyebi kombe de pepe mwana lelisa. En plus je suis reconnu. Moi so bundela ma belle na sale loko abuena ba mama. Ba mama ba violer ba ona beni kuna. Na ye na pesi mama Charlotte pasi ya boy. Mama sale likaka Exode 14:14 gardez le silence. L'Éternel va faire quoi? Et comme sans esprit aya wana makama bapaye otaba magali mususu ba sans esprit bébé na préféré na sans esprit mais na sing pardon eh walukute
Wala nini. Mateya sika na njoto. Otisia batu msuba sans esprit. Bebe. Na mimi na sans esprit. Mea malamu nde. Pardon ma Charlotte. Oh sans esprit. Boye na mama mwate kutu mikolo na mama gista wangwe kome bele. Mikolo kome kasyon na sale video. Bando wana nga bako tiku babi. Mwono to chike. Depo soto chike. Akoma na susi. E osala. Te. Mwoga mtu msa benga bi. E mama gende na kumo lingo. Na kumo lingo makasi. Mama bunga pende na olinga. Bino mikolo. Na olinga. Bino makasi. Oba sans esprit moko bwe. Ngai sans esprit. Pona ke senga mama. Na bete ya bino temwaji. Na zana ndeko na moko kombo na ye. Masel zize na pe sombote. Tango makamba ba rando, rando penda te. Ba journée de la femme wane bimaka. Ndeko na raza ki journaliste. Ba tu ba ye bien na Belgique. Ba nepe ko kanga suka kanga chile lo. Pa na yina mwana mwasi wana na motema. Na cheki yao. Na komi na kima merveille. Botu na gani, mukolo mususu njoka, ndiko na biso wana, abungu na motema. Akuma kusambela. Na pesi mama blanji na galere, isika na manoke sana manjaka mbote. Tongu na ke na muni ye, mama. E, ponga, ngana mta kulongo la batu maboko sana lingyote. E, nasala abungu ti. Omono ya magalili mbisa manesho. E, ponde na talo, ulingate. Mon isserono, bonjour ya Magali. Na il se bomba ya Magali na yu. Hein? Se na boy penza, na kuma ko sambela, na salon to kuta na Singapore. Yaya, babiso ne to zarabito anadu. Yaya, na vana bena kit, na wana li toi. Nje ba luba na nga li kamp. Na yo ka pena balbi, na waka pena besanga, pardonner nazangana ya nangai ndeko nanga mwasa lobi ya magali na kuma usambela limbisanga ya yokani nga makasi limbisanga akenda asoma trailing ya Didas bola na bien asomi trailing ya Didas na ite sona na ba photo na ngoko mwa na lata trailing mo ya Didas. Yem ta sumba liboso na kena lo na ebise kato na vana na kitu bena na salon basa nga suki ye na kuta ke wana tanga moninga bonjour ya magali na balula ka ilongi talai webi mulimo wana e na balula bena talai na ye bati loka na kuta kete njoka ndi kwa bumula motema asala makambebele bandeko. Na yeko fana, yeko manika tango okateli muntu lingala bongo ko, seka akroshe nga te. Bande wana nga, ngaba pesa nga pena mesaje na bitoi. Magali lo mamu, limbi saye. Nabi, o sente spe. Avanda kabwe. Nabi na limbi siyo. Boye, il faut akene. En tout cas, ma mère aussi à la barre à poser la pardon. Ok, au revoir, bébé. Poser la pardon. Maman, la peine de thé, poser. Ma sœur Gisèle, na limbisio. Mais tu n'as pas son avis. Moutou soit fingioté. Ou fingaraïté. Aïe ou kende. Apesinga kadwa soumeninga. Treling. Ya pantalon. Na t-shirt nango. Apesinga kadwa. Et ça te répond à limbisa. Somba qui na limbise. Apenga pe kadwa. Au son monde. C'est que na débarrasse. Na ye na motema. Pour attendre à côté na ye, na usala nini, akupe sana mbote, ngape na kupe sa ye. Oso mwona, se ke ne kwa comprendre deza message ke, même si na komo sambela, e loko ya libo sana kweko sala,
ezana nous fona zo contact na nzambe ko senga pardon moto nyonso za na difficulté ko senga pardon ya ya osala ke lokote c'est ça. Moutounia se fait comprendre que tout ça n'est pas tout ça à ma bé. Mais yo peut pas tout comme nous n'avons été. Ma bé n'a pas soukia. Là, on a continué pour nous empêcher de venir à passer. C'est comme ça. Bisso tout ça sainte. Tout ça n'a pas tout ma bé. Mais ma bé n'a pas son dé. Tout contrôle en haut. Pour nous, tout ça, tout est bien. Il y a comme ça les amas bé. Nana évite soit que bimana mobala mte amabe. Nana évite que soit longue la base mi amabe. Pour baninga msubazo kota ba prier pour ba lukabana. Nana évite que ko yiba biloka batiza mabe. Nana évite que ko bomé amabe. Nana évite que ko zo kisa mabe. Mokomona lelo na mukirito zo vana. Muka ebi maramna zo sala maye atike na baninga. YouTuber nalinga pena na zo bino tami tenanga na tikana nga a. Bino merci. Bino peno vous abonner na YouTube te boyawa vous abonner na YouTube bande on a YouTube na kati bino pour non sentir kan cette adoration. Nga na zana besoin te ke po batu bandi manga. Nande na besoin nzamba linganga. Nzamba mona ki mambo na osa les vrai. Na za ona pete ke o ne na za dide ndenge lolo ne. Pone ti nene ndenga benga nga na ebe na ngate. C'est na za pe na tante ya ko register. Tanga benga le busuna ya mbite na zina batu. A pingi pe ami ba na bité ami sa ta on a coachi na coachi ba ma zaka na groupe na kasi mama chacha na tarib ya mama chacha te ezakare bulinga na sabino pour se faire pour na nini kare oya ko benga ngate na sangote bino wata mino wose lo tenga na sa eh na sa te bébé YouTube na ngaye zali Magali lo mama tantine diza Magali lo mama kaka. C'est ça. Tala soki ba comprendre YouTube a comprendre ici na liboso. Alinga mona tomba sel nga propagande. Bo des abonnés na YouTube na ye. Bo des abonnés. Natala ba ona bi ça va? Bo des abonnés. En tout cas bo de faut ko senga ba libona. Nga na to senga libona partout na ebe ta da minute na mona kete. Alibona zo tina nga, na kelo kufunda ndeko na ngai, uwe za mwana mboka, na kelo pesa biloko, na maboka ba mindele. Tandiski mindele ba bomara biso, bazo viole biso pona telefon. Shaki mutuwa sana, demi tu ya Kongole, kufa wana Kongo. Ngana kende kufuka mela balibone. Balibone bo respete nga, ngana respete bino. Tuzana bezwa balibone, uyo, tuzo sala video kochi, ulubi pe, na leader na yo tala la kalubike biso eloko to moni mabe mama Magali oko ke ne pe na police te esaka te bo kenye na ye biso to se bele to ko la ki sa ye to se bele boza e bele boza ka combien so boza ki bele nde si makanga ikala hein ndenge ni batu mobimba bozo kota na YouTube tala pe masinga na bango omona kaka e na bona bakoti nano yo ko siri sango omonde ngo tika na batu dis bebe ngai na confirme batu bakota na YouTube baba tu bakufa soke za na mate ya malamu ya mapala ya malamu batu bakota te soke za benjir na makambo salite bakokota tina ba 5k bauta na wapi siko ndenge nini fia makolosalite azo benga bango ba signer ba papier ba kene na tribunal ba kene na police ndenge ni ba ko ko signer te ba mona te quand même atabiso to zamite mama be mais to laksara même ka sara bolingo ke ya ko bima ko teleme la sara ndenge ni bango muto afinga ka bango ay mila ka bango bazo koka ko telema te ba ya ko saele likambo bolo bana vite ba 5 ans on est ko na ba toka c'est que ça monte ténèbres et kota mingi na YouTube na kati ya réseaux sociaux pour na banvutima pour na ko bebisa bana ya nzambe ko botola bango ba ame malamu bondi manga
pongande na vanja soke ezali ke mutu mwa linga sala mabi pa kare yo mwete ke nga na kachamu na bumelo mte o magalilo mama likamu nenge zala kiboye nenge fia makolo masalite nishwa nisa ya kipota o magalia uzala wana nako zala na mkangana na piyaw pe mkangana na soko nenge ni bango baze bele o ya vana na mboka o ava mutu nenge nini baso koko bimate talaka ndeba kocha wa senka babi matolongoli mataki sasa ba uyate toche mamoba koni mama ya poto babi mama ya usala mash suko nenge ni batu wana fo profil baza komi bomba bilongi yo so china mutu mwa keno memali sumu akota lu felupo na suko yebi sanga basala ki ya ligoshe simite basali ya mi baliba simite suko lelo to wana troisième tito okota 2023 soke simite eske deba oyu et quand tu prends ce ngaboy na sala de bana fi YouTube sute et sile ngaba sa ma congolais ba chikalona ko yote ya mabala ko yo lambela ba mbalia one ti de bana vandi na kichi polemique mulai et simbate mais son mutabunge linga atala liksi de mwa et uzakara peuple ko ngaba magali pe attaquer pona mutu menenge za laki na yate awa toko mika kusolula, kola kisa na bolingo, ndeni toko za na bolingo, ndeni toko komi sunga. Tosa wana lisuko matisa enite, nazo kakuna na babenga oni na TikTok, batu babenga ngo, bata braza, na bakongole ba oswana. Pwani, bosona pwani. Kongo eza bazi, nda kuna bina muneni, so Kongo eza liberete, bapeitu Afrika eza liberete. Sa se vre, wana ndefo yeba. Si vous avez combiné ce matin, vous avez dit que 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 vous avez na kota na salaka ka intervention ya okote la bat na tikala jamais que ça problème na moi. Makamu ya mida na esi di panam. Batu wa zaolo bangune. Nga na saraka lika mamabe. Na vana na kiti na pesa toli. Fia makolosite asana ngo eni. Menabane gula kiseka ke zunga sima. Oza mama. Na mtu wa zobo tate na mtu wa bochi li chombe. Vomu go tata li chombe. Mebae bisoko pusa li mwana. Nga siko problem na gana yebi olo bakitoko. Pena na message ona pesi kwa nga nteke ekema. Nenge na sana ngote. Bato nga na yebite tutambu la wana binote. Kwa pesi nga mukanda. Kwa mama gali salabu. Yuza sige nga nga na sana. Nga na sana ngopete. Po kote wana ni maele zonga nga na tala kibu kila lukondo. Efa pekati makazi. Bokoza na yedete na tala ngobien. Pe mama na soba benda nga matoi. Tozo tala bino. Biso tozo tala mamla bino bosa. YouTube, na ngabino bwavo. Na ngabita mwa doga somo kwa YouTube, bonu ya bo ya page ya. Bande kwa bosa na YouTube na page. Bosa lo bake so na bandi video bo omo na te. Bo moni na ngonga wana, bo longu la babone, bate bele bosa na kati ya page. Na bo bone, bo sabone. Te ya, bo mati, se loko toko matina sabone. Na hibi ke bo waka pabe, bande kwa wana ba TikTok bo ya. Bande kwa wana ba page na ba YouTube. Batu tu oye bo kondane. Ati ya kufunda ka batu na ba police abone vous na YouTube baloba na nga na ba message wa bien 12 mi to ka sendo koma na 15 mi ba congolais de partout to lingi to la ki sa sata ke ye akanse ke yemu ta ofula batu na mafinga nzoka maful mafinge fula mutu te bo sabone ya ya po bino boza ko sabone te po lobi to retire ma bino boza ko sabone po na bonheur. Pour la toli, pour la côté à communauté, boza ko s'abonner te pour ma tba finga naka. Bino bwana besoin de malaba kambika soso, ndeni matumba kaliboke, ndeni bakoko yeba mwasi, akoko yeba kuskola kaleso, ndeni mwasa kofana na mobali na ye, ndeni mwasa ko evite ba kamarade, oba yaka ko detui mabala bat. C'est comme ça. Bino mwana na sèvres vidéo. Je suis toujours chez moi à la maison. Bande konange za bino de tofana ya boni. Siko songa na weo tea, bino bukotele kwa tosuru la nabiso. Ndeni na weo suna makamu. O kuna libele mata, o kuna makule tenga mata. Ata bino moko.
moto bino bozota ande na koyana makambo finga communauté e boyi na makambo finga balobi bazaya kolemba balembi na bango mambona ça fait 6 ans ya benji bazue le côté ba boyi na bango ba mama ba boyi ba papa ba boyi ba bisonso to balola misu na Congo ba vie zo ke no kotinde ka lokito kuna kwi tolobi papa na biso Félix Tshisekedi Rwanda na se Bwakabo. Merci beaucoup Clarisse FN. Tolobi papa na biso Tshisekedi biso so to koswana ennemi na biso en commun we bezana loka to sagina ennemi en commun moko na YouTube ezaki carré we bi ke kuna sina bima YouTube ennemi en commun na minute Rwanda. Rwanda, tolobi papa na biso Félix Tshisekedi peton, papa Bwakabo toleka, tumba tumba, Rwanda penda na se, bino bomoni de bakom na bakoche na université, bomoni de baboye bakongole, babomi ba université, tout ya biso bakongole bomo, tolobi poneti sope Félix, sope loko ango batu ba okokate. Pierre biso ba mama, amkota, amtoka kula mpika masasi, amkota Rwanda. Botcha ba vie wa après si ton toi réglement kota na Congo moi na so comme na 18 ans papa na so fait si dise que il faut que nos kota musala soda pour nous servir ma belle na place ba mbali ba comme ba kuluna comme na ba drogue 18 ans ba na Suisse ba sala ngo ba français ba sala ngo ba belge ba sala ngo to za na ba mi bale belé e belé papa ba que na musala soda salaire na bango vanda Bisonne to vana na poto esito lembi. Tala bokoko na bisonne so nengezo sila. Lelo bana bakomi ko finga ba mama po a mundela ba kaistwa tina pa ma mère. Félix Tshisekedi to lingi to zonga Congo. Neti bo da kisasa o cheki tina barabara. Boni ya mamwe ya papier boni bino kuna. Mama ba ya mirai to pesu kisasa za kabongo. Mama ba Magali. Mama ba nene ya, mama ba Karine, mama ba ese de Panama, eh bo kila lukone fa pekata, ese de Panama, ifoku ya moto, pona ese na angaye, mama ameze na, eh lika munga gilika, pona ese na angaye, pona ese, wana lobi nene ya osashu video, nene ya sakanate. Eh mama na nga pona ko servi Congo ese lika mba poste te. Biso ba Congolais, maman nga Clarisse, eza kaka idea ko zana poste te. Deko kiti na mabele ya mboka na yo, oza ko tambo. Tala, mabele ya bakoko eza très important. Mabele yo to nyataka oyo. Eza mabele te bakoko na so balo, batona mboka bapaya. Omoni mabele ya FDC, natango kiti na Europa ya ya, obuki mabulongo lokoti, otombo lorobi bakoko. Mutoli na so bakunda wa kuna. Mutolo na soba kuna na Congo. Félix Tshisekedi président RDC. Fati Beton. Tolobi Rwanda wana toka sango. Nyata nyata toleka. Toza imilie na mokili mobimba. Ba imilie di tala muta ningana te tout le monde. Bote mana wana. Papa. Peple na yo ko betolo maboko. Lelo soki Rwanda kweyi. Peple ko betolo maboko. Oza mwana mboka. Papa force ma kolo. Zala liboso niata. Sala ne mobuto a imbaka. Elombe se se kotakate.